Continue alati nini mayo de bakota. Mayo nde vrai mai. Yabe ngai ngai nakende nani kuna kende na vino après. Ekela kokotisa si akoti asakani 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 après na bimisi na nike sur na mai ya pompe. Ya bien normal. Po modèle besi ko sakana wa. Oyo eza vrai mai donc mai moko pene ya bien ya kolave pene nde batika yango kaka bongo komona kaka mokolo mosusu motu bokoya ekomi salite bachase batu te bakoto yango ifo mokili ezala mpe na mwa biloko ya boye eh, mai kitoko bachase eza te milangi va se laver ici avec Brian wow mai bien kotala biso mai ya boye koma ata kotala biso mpe na plaza wana mai ezala yango bien mais lelo ekoma koleka na bachasse bamilangi banini mais awa sikoyo oyo ça va. Ngai donc nasepeli kaka awa zoya pena donc mpo mabele oyo epasuka emata boye bando buka bandako eza pasi fort etika kosalama te eza kaka deux personnes nde moto basala eloko mpo moi mpe bango tie clôture kote na bango bango mpe batie clôture nde bakadre place oyo pesi bien makasi ozwi mpe bambiso na tala boye ozwi na nsima bambiso bamonana te te mwa place yango ndenge ezali nazoki wana. Eza ya bato mosusu bazolala, eza ya bato mosusu basi balamuki. Eh, pardon, olali olali otikali libela. Baninga bao travailler. Wow. Awa nga kuna na moni na moni na moni na na kamwe ya mtasi.